Mabuta na mabuta bambuya na Kuluka ngayi nzambi Bayi kibayu na longi mokini Kengwa embele mimi mbobanda Bayi kibayu na longi mokini Oyanga mozepela elongo nanda Bayi kibayu na longi mokini Kutika kikumba na mino banda. Voilà, merci à tout le monde, maman Francis Kabalenda, la princesse de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Maman Francis Kabalenda, tangwa yaka makambo ezalaka. Balobi toko vande la lissus mabete toko bomba mabete. Tangwa ezatangwa yaba verite. Mabe e bomba maki mingi. Bato bako bazali ko zoner ya nzambe. Na mabe na se. Oner azozo amazo sala mabe. Si oner ya nzambe, bazora ona lo yengete. Tant que vous avez le sentiment que vous avez en Zambie, ma belle, vous avez le sentiment que vous avez le marque, que vous avez le marque. Non! Bandeko, émission qui m'a en Zambie, rien que la vérité. Alors, la vérité, oyo e bomba mangana zoe la binoye, on va pousser la bakiti, on va dans l'air grave. Ma kamboye, to komi na tango ba vérité, to ko bimisa ba vérité nyonso, to ko kundola, to ko bombe lo kote. Alors, Nazala sije awa. Christophe Tusimbana, yona na simbi yote siko na yuko simba yu. Yuko simba yu. Pona na touche mara monote. Ndo gande, vre nyankar. Na yeli yu. Na Simo King. Binote ba bobanga nzambete. Ba vantir na binote bo salaka. Toko bomba yango li susute. Nazo bi misa misa la na binote libanda. Mbo benge langa ngulu wa mwindu ya vani. Ya pousa kiti ya vanda dossier na ye eza awa. Boza na pouvoir te. Bozo merite respecte. Bozo zoner an zambe. Me boza batu ya mabe, batu ya soloka. Eko de kindumba se termine. Misala na bino ezo bima di banda. Bandumba. Bandumba batata mikolo ba ozo oner na se na se. Bandumba bisika ba ozo la ba oner. Ba ozo liya kakaka bana wana. Bazali ko panza mabala ya batu. Po na nini. Po bango batange la kabango masumu te. Ndenge ba koti sana mitu ya bana ya batu. Po bango batange la bango masumu te. Waba nani bino. Waba nani. Si je na bango eza a. Kolo Yesu. Ba lukaka ye. E pa bandeko na ye. Ba yoko kute na ba ye koli. Mo ye koli moko alobi. Kolo, bazo lukwe pa bandeko na o. Kolo alo baki, bango baza bandeko na mate. Ba ona kusana bango msala ya tata. Bango nde bandeko na. Donc, bino nde bandeko na nga. Nzambe azaka na ndeko te. Eglise kimbange se la trinite. Yango bozo mwona ba tato yo. Bozo mwona bango lokola o bana ya nzambe libote. Libote ya nzambe mokote za wana. Libote ya nzambe za libota oyo. Ya papa ya lunga na fumu yisu yende. Aboti kaka banzambe. Trinité, c'est tout point barre. Alors, batata, oh, y'a mon homme qui va se faire tambou, lo yenge, kombo wana, et comme ici, bah, le lendo, bah, ça dit que la la bana ya batu, bah, ça dit que kabo la ma bala ya batu. Mais bah, mon abon, que bah, on va tanguer, bah, on va soumouté, jamais moutou, nyonso, oh, yo, azalin zambete, bah, tanguer, qui va soumouté, batata, on va zaba zambete, bah, bah, ça la ba folie, bah, ça la ba nzambe la dengeni. Batu ya mabe, batu ya soloka bandumba, bazali ko lala bana ya batu sans pitié, bakozala banzambe ndengini, bazali ko kabola mabala ya batu sans donc mawakutu te, bakozala banzambe ndengini, bolamuka, bolamuka, bolamuka. L'air est grave tant que zatangwa ba vérité, bozo kosa bolanda batata obo ko landa te, bozo kosa bozo landa bandumba obo ko landa te. 26 Monde ya mabe, Sodome Gomor. Batata 26, Sodome Gomor. Bozali ko bundisa nkamba, me bozali batute. Baposa nzoto elata bino, botambola kana baswa finasea, nasea ba pantalon. Batata mabe. Bon, bandeko. Bomoni tata oyo, Christophe Tusimbana. Christophe Tusimbana, azalaki na mwasi na ye, mama Liliane. Abalaka e mariage. Azalaka na mwasi na ye abalaka mama Liliane. Bavanda kana mama Liliane. Aye ko mona mwasi ya mundimi na eglise. Papa Edo. Papa Edo aye na mwasi na ye. Alinga ye libanda no kimbangiste. Alobi no? Daya na mwasi na nga na lingomba. Papa Edo.
Aye koya na mwasi na ye. Mama Beni, oye kosimbe la basadi kwa kwanza mtu malonga. Aye na mwasi na ye na lingomba. Mwasi ya papa Edo, babota bana. Mwasi na ye na mwasi na iglizi. Bangope ba mwona ka mwasi te. Aye ko linga sikoyo, mama wana bozana ye kuna Beni. Oye kosimbe simbe la saki ndumba ya mwasi. Anzala ki mwasi ya libala. Mwasi ya libala, mbali na ye Edo papa bana na ye. Na 26 kuna kaka. Ayoko lingana na ye. Tango lingani na ye. Bako miko bima. Na mobali ya batu. Swa dizanzambe. Ozo na mwasi ya batu. Me yepe mama mo. Ayepeke. Nako peka waba nzambe. Bako merita kaka. Nini kombo wanate. Baze loko te. Bako zala pe jamais ba chef spirituel intérim po na ngomba na mse zala kate. Bazo zwa mwa force en tant que ki na mikanda ni na sentiment ka na pamba ka bona lo yenge boye ho ba chef spirituel intérim n'importe quoi. Sikoyo ayeko linga mwasi ya bato ya papa Edo e papa na mawa alingi mundimi ya lingomba mundimi ya eglise ya na mwasi na ye papa na bino Christophe Tusimba na oyo. Aye ko zwa mwaswa na komi di kangu na yipa komi ko bima na bango. Mwasi oyo mama bena zoyo ke la jisusu, mwobali na ya nda kute. E pui pe na kate eglise ba kwa yebi ke ba bima ka. Yepa komi sa mwolo lendo, lo lendo mama na bino wana ndumba. A komi sa mwolo lendo a bima ka. Ado a komi sa mwopi ya lo lendo, mwobali na nda kwa kipake sute. Mwobali na nda kudo ka kipake sute. Do ay, a kuma mwona mwobali na nda kwa zaswe lo kote. Le gazui déjà mon bali ya bato. Ya maman Liliane. Tala niveau. Maman Liliane ya zanga tali kaba oloba. Yepe tata wana sentiment ya mwasa makbakio na oya konda oyo. Ay atiki mwasi na ye. Oya balaki. Ankomina maman boke doko simbe la sangle kwa mitamalonga. Azalaka mwindu ya pembe wana azalaka na mwote choko. Iza na mwa pembe choko. Ndeto chaka chakaba choko. Yeswe deborda. Ya mwana ke pembe wana mwindu. Ota la ke bien a mwindu akabola libala batu mama wana ana bilake limabe akabola libala ya batu akabola libala ya batu ya mama Liliane. Mama Liliane akabona mobali yepe aboya mobali papa Edo asala meme na AVC aboya mobali akoba sikona tata na bino. Ndeso ba yoko ya kini, wana bako miko kerene na kini, bako malo kwa tchè! Bo mwana wolo kwa bata malonga, nde bako mana kini wana. Tala nivo ya motema mabea, batata wana, bazanga mawa. Misala bazo sala kaya, kaka ndenga zana beni wana za likangu mususu. Ana likangu mususu, wane wena dezen parti, na wana sikona kombwa likangu wana zo vive na ye. Kaka ndenga zana ye, meme nakate iglizi wana kincha sawana, azana likangu. Bazana makangu partout batata wana. Bavanda kakimia te. Batambo lakana ba swafi na sama kolo. Batambo lakana ba posaka ya basi. Azana likangu mususu kaka kuna na ana dosye. Ana likangu mususu. Vina bawe koma bongo. Mama wana azo merite nepe akuta na haka bongo. Ako bango bamona bango banzambe. Bon moi bon moi libote sans puis a fouati batikala jamais posa libote sans batikala jamais posa libote sans bon mérité ya bote ba koza la jamais libote sans bazo kosa kosa bino ke bango batangela bango lisumute et puis même ndimi yango ba tie yango na mitu to sala nini bango batangela bango masumute to sala chouate ba botole moi si na nga na sala nini mobala bela ba AVC tata sayele moi grâce abika akoma ka lokwa zoba kuma ko tala ka boy moi si akenda ye wana ba pesa ba honneur lokwa muta malonga ndumba abotole libala muta abike libala oro moi si na ye yeyo me animie kaka Sodome Gomora tata na bino wana. Mwasa zalakane, mubali wana akabwana na mubali, papa bana na eba akabwana. Pona Christophe Tusimba na tata na bino wana. Tala viba zana ngo. Vima be, evande li ma be, komporte ma ma be. Balala kabasi, ekwipe, akozo wa mwasi oyo. Mwasi wana,
Je ne sais pas si je suis un chef spirituel. Papa Simon qui m'a dit qui a mani. Bango intérim moi na bazo ngona makasi ezala ka te jamais. Bango ko mérite ngo te bako zombi bandine ngi ba pesi bango ngo te. Pona nini kaka? Pona ba bazwa bandimi oyo baza faible. Ba utiliser bango na ndenge na bango. Ata ba osala bango ma be. Bako sale lokoti. Baza ka wana. Bako ba lokwa bizengi. Mondi mususu kudu ya kuna peka zoi sanga ngata na mon moko abaye akena ya bimi lingomba. Moko mususu wana tika labi osalika biende okena yu. Po penza pasi kwa. Me ya azaka wana. Po na nini azaka domine, manipile. Azo bate kubando kende nenge ni. Deja si ya 26 elata ina nzoto. 666. E bimela la kati ya 26. Donc. Batata oyo sikoto lokota sikoyo na tata na bino na Simon King. Simon King. Hey, batata oyo. Hey! Putain de merde. Batata oyo na nzoto mali so na zoka makambo pesa na nzoto mali. O kindo kiti. Mimi moni ngeza na batata na bino oyo. Ebele bakutana ba shock baza ba sans voix. Ngana za penako. Naza bolobeli ya ba sans voix. Baza manipile ba mona kaka baza ba nzambe to sali to lobaka te to tala kana miso. Mama. Tata na bino oyo Simon King. Ye aza na mwasi. Me aza pe alikangu na ye. Mwasi na ekombo na ye meje. Moi si na komo le meje na bana misato. Me azala kana likangu. Likangu na komo na ye Élysée. Mamikolo ba Élysée o mamikolo ya bandumba. Likangu na komo ne Élysée. Akabwana na mobali na ye papa David. Kaka pona Simon King. Azala bana ye mama wana bana ebele so baza 7 te baza 5. Aza 5. Mama wana aza na bana. Mabota na mbali na papa David. Me aboya papa David. Po kaka Simon King alinga ye. Po kaka Simon King alinga ye. Amona ngolo kumu. Tiko mwa sengo wana zolo vya Élysée oyu. Aza laka na likangu ya Christophe Tusimbana. Aza laka likangu na ye. Élysée oyu. Tango azo bimana ye alembi ale ndeka babeta kama solo na bango King pe ayoki abi zwa na oye yo pe osaila na oye ana mwanzoto mwanini zwa na oye bakoma sikoyo ko bimana ye kaka nde babimaka na ye mwana ya mama Mbariane Nteke oya kufa Jo Mayola yepe alala mwana mwasi wana asala ye Élysée mwana mwasi oyo aza deuxième femme soupe troisième soupe cinquième femme confirmée ya Simon King alala mwasi wana pe alala na mwana ya Élysée wana mwana mwasi wana mama Élysée mama mkolo yeme ko asala kaka Jo Mayola wana asala mwasi wana Bandeko, alala ye, alali pe suna mwana na ye. E pipe mwana ya mwasi wana Élysée, abota bana SS. Mwana moko azana sante ya biente, sante mediocre. E pipe, ye ki zengi ya Jo Mayola. Aki kolala mwana ngo, e pipe mwana wana sotali nzoto o yokata mawa. Azanga mawa, a yokata mawa te, alala na mwana wana. Pe bango bazaka soyi alali mwasi yo, fuwa nubeta babeta masolo. Kuna lala ye, e kiri ya batata 26 wana baza bongo.
Il faut la dober ta masolo, kouto na lala e, yepe jo mayo la oyo, zoba zoba, keko lala mama wana, et puis pe alali li sousou na mwana, azuna li tabisi, alali mama, na li tabisi ya mwana. Azanga ma watana njoto ya mwana, mwa mwana kita nenga zate, a itali yete, et puis akomo ganga e, na lali mera mwana Elize, wana mera Elize, na lali e, na lali e, na lali pe na mwana. Eh, Simon King a yo karate, a yo ki, e bebe la ba mwana. Simon King a fasha. Yo kola la naila ndengeni. Ouais, ba beba ne zalaka simba benda zalaka sof. Mais Simon King bazaka kana mwasi ya mou. Bazaka kana li kango wango Elize wana. Bazali. Nde azana li bala na mwango koma konfirme. Bazala, bazala. Azana mwasi na ndako be azana li kango na ye konfirme. A part li kango wana pe azali susu na li kango. Eh. Azali susu na li kango mwosusu. Na kicha sabe azali lisusu na likango mususu. Pekaka la vesis, kaba ndinye vesis, bako ba liyaka libanda te. Babi soso mboka liyaka nandako. Baliyaka kaka nandako wana. Baliyaka nandako. Baliyaka libanda te. Misala na bangwe ya mgo wana. Dosoki mutwa yena mwasi, yebaka ya mwa mwasi wano kufanda na yete babo liya ye. Nenge papa edo, ayena mwasi na ye, beni. Beni yobo kendo kusimbe la saki kuna bolenga kwa lukwa mutabalonga. Ayena mwasine ya kenda kanda kuwana kon ake leko pese wango priyere. Zoka ndi oba lupaka na portu ya orasa mboka boka. Donc priyere ya munoko na munoko fwe tutana. Na ba priyere wana ezo leka mba moko. Eke utamba soye ezo sangane ezo leka na ezo kendo kutrete kendo sala. Eke sala purifikasyon na ndaku ezo trete na kor. Tango azo sala ye, azo ima iwana kuwa keli ye, yango wana na hili babenga ngo purifika. So maya nkamba na bango, maya nkamba na bango, izaba maya na bango, izaba nasaba pantano, ba maya na bango ya kimubali na bango ya kina kukitisa. So na pina wado demare, pina tema pina kombo na kombo na ilona ngo ba usimba mitu. Na ocha mwamu kena si. Ba maya na bango ba kenda kubuwa kawana, yango ni ba purifika. So po bandimi nyonsu balala ka bango. Doso bazana. So nakata ya Canada kuna soto tocha na Canada e bingomba 26 ya Canada so ki baza exemple na lobaka 2500 so baza 2500 2000 batata na balala so balala etika peshi o mususu 500 kaka na kolo bakino balete po bazana mbana miki po bango kuna soki o ye il faut balia yo. Jamais vous pouvez vivre en église en bas moqué, balala kayote. Le bas que osa la maman mukolo, osa mukolo ya makasi. Ceux qui osa kaka, toué ne osa na beauté ya ba jeune, mais on a ba kolia yo. Bon on a ba France, bon on a ba Belgique. Donc partout surtout que tu as mukola, ne pas dibuya sasaka, pas dibuya sasaka, pas dibuya ya kenda kolala la pera nanda kwa mundimi. Au purification, au rassemble boca boca, à c'est le prière, prière, t'es mis à l'IA yo. Donc, on est en main, on va liquider, on va tiquer la cabine. Et donc, on va se faire sémence, on va bien dans la cabine. Et donc, il y a pour détruire la cabine, beaucoup y est après, à ta l'élote. Batouana, ils ont des missions, ba paix, ça va, on va faire ça, on va partir à Makila. Tant que on va faire ça, on va faire dans le monde, na va faire les missions, l'église, il faut que les gens ne soient pas en pouvoir. Ils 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 ne soient pas en pouvoir. Batata wana batuma be émission du monde n'a rien que la vérité ezo yaka na ba vérité po dibu ya kolala na nda kwa mundimi o papa kolala wa yebe mobali ya kiyie ba préférer na bango tata na bango lalela ka bango basi na bango po na nini aza aza nzambe tellement aza nzambe eza bien kaka po na protect po na dipamboli merde quel genre ya dipamboli. Quel genre y a des pamboli? Bandoki, bazo manipulé, bino kana batata oyo, bozo comprendre te. Ba ola musa bino ndenge nini? Ba kola musa bino ndenge nini? Koma ba koma ndo ola la kabino boye. Koma do soka bimina o atiki, abimina o atiki, tango zo tika bongo musu sa o récupéré. Bongo ande na oye bisa binoti.
Liliane wana mama mukolo moi c'est papa David moi c'est bota bana mais bazo lala ye soki akabwani na tu simba na tata na bino wana mais akomina na smoking akomina smoking aye mine kina lala kina nande kone apopolo bake obiso toba ndeko to lingana bolingana kate wale za bolingo so lenya mwasi oyo tiki alopesi ndeko na yo opesi pass wale za bolingana te wale za ndeke ndeke boyoka na bana na bango ba komiko landa bango abike boko batata baleka ngape na oleka na olia so ngana ola kisa bango fona lia na mwana aliye na mwana jo mayola tala monde square batata wana tala siko misala ya batata wana. Batambo la kana vina bako batambo la kime. Tu wazaka na ba problema se. Bana ba problema se na nivou moko impossible. Batata moko nde baza koutou eglise a tongo bako ta kate. Ba la mou bako ba 10-11 pou baza kase. Basali tro kou la laka bana ya batu. Basali tro. Soga asali mingi boutou. Eglise a tongo ya sani. Soirée à Orsani, Bayaka n'a pas soirée avec l'église à Tomote. Dans la semaine, on commence à faire une soirée pour y aller des fois. Ou mal à mort, mais Bayaka a pété. Pour la mort, Bazan a ma camoufou sous. Boy Orsani. Oh, papa, c'est moi qui manque à la zéro, mon sang tout. 5h. T'as vu, c'est donc 5h30, ouana. Donc, église à Tomote, tu es au banda. Papa a bimé, papa a coaché l'église à Tomote. Donc, tant papa a au compte, t'as mis sur le ça, là, il faut le 4. Papa kote giza tongo. Nzambe molimo mosantu. Avanda ke sika moye bimelaka. Apesa ka mkongone. Avanda sika moye bimelaka. Shak tongo. So kito kwa mina butu. Na pokwa. Papa fora bima. Avanda ka pesi mkongone. Sika moye kote laka. Shak pokwa. Papa menza. Shak jour. Nzamba azo bima oso wana bandimi. Azo ko lendi sabino, ko laki sabino nzela. Le chemin de la vérité, c'est Nkamba Nouvelle Jérusalem. Eza kuna te baba kiyono ya batata na bino ba ndumba wana. Ba ndumba baza yiko lala bandimi. Ba kota ka beglisa tongo, ta waya osani. Wane za musala ba paste, yana bandimi. Bo kota ka bosa, ba mwa natan wana te. Ba kota ka beglisa tongo te. O baza kase, so ba sali bana ya batu na babutu. Na tongo wana, il faut apema, o mwana kaza na hotel na likangu moko boe. Siko bino, siko kota gisa tongo ya za wana te. Yep, ezaka kake soki bo silisi, e kota ki kombe mbongo wane za wate. Bango ezaka kakongo. Aitaka kwa ya ayoko leka li boso na bino wazo loba. E pwi batu wa bongo pe. Bozo kochora, bozo finga tata, bozo lakisa lokula image ya bato malamu. Kena kamba balingi biso tozonga te, biso toana posa tozonga, toana posa to yokana, toana posa to sangana. Me bango ba olinga te, koliyako bimisaka kamba mabe. Tata songi mwa nkiyanga na bengi bino kozonga, boko kiko zonga, tipo kozonga na misala na bino ndenge zawana. Eko simba te bobo renyaka, na kamba bobo renyete, kune za mibeko se mibeko, tosa mibeko. Pe ma kozonga te, oboni bato aboye. Soki ba zongi ya, moko kwa zali sheti ya mtu, ba tele mse na onera, ande anani, sutu na misala na bana, na bana ya batu ba detui, ba tata wana. Ote, ba tele, pe bako zwa pe onera, ote biso kuna semibeo, ba zane sika te ya uzonga kate. Ba zo zwa kasko kwa kusaka na public, lukuna batu ya malamu, ke ba zo lingande to zonga, te biso toza na posa to sangana, toza fami, fali to zonga, me ba zo lingate, njoka de lokuta. Lokuta, nyoso wana lokuta, sambla na public, baza ko sala maka mususu. Bino batu bozo yiko bandimi na bino bakoma biloko ya kolia, ya batata. Bandimi bakoma biloko ya kolia. Doki bondimi ya koma la mwase ni bandata ya na ye, so nga yene fuma kabwa na bango bazo wai. Bakabola, baza bakabola kama bala. Baza makasi na separasyon ya mabala ya bana ya batu. Baza liko baby sa mabala. Donc, attends, tu qui yon m'a le côté qu'on a 26. Donc, pas besoin de la même morale, il faut que la marabasse. Pas besoin de la même morale. Donc, ceux qui yon zan n'en yon a bangote, yon pose la basse, qu'on a te boko yon kanate. Boko yon kanate, boko bebana. Donc, il faut yon oza la n'en yon a bango. Na monde tene boi zala ka bongo, na monde na bango. Faut que ça la makambo bino nyonso. Ma be wana nyonso o sala rango. Bozo waka senti, wana bino nyonso. Pospo e bimate. Siko mwana mwana mwondimi ya yebo, akutisiko makamusu. Siko
Exemple nini bozo la kisa. Mutu mususo mona boye bate. Aye, na kota na kimbangiste. Ndoko na oso ba revelasyon ya tata. Na moni bien tuka tango na kota kimbangiste. Arobosa, aoye bate wa ye bensis. Tango aboya, ayo kuta makamusu. Ndoko mwa kabala la ye. Wana ye mwa mituni, ah. Mundimi moko eh makapo na oloba oh mundimi moko ayebisa kinganga binoko moko mituna me isika mwana ye oyo oyo ndo isika nini ko mama ye kaka bako mide yako linga linga oyo linga mabe oyo linga mabe oyo ze isika nini njoka 126 za nzela ya kolanda te Sodome Gomorrah kuna eza bongo kuna vinyo so eza normal tia na olata ma pantalon na ozala lezi. Oh mèche na yo tia mèche za kuna bango eh titi tata na bango Paul Dibuya ateya ka bandimina ngab na lingi bandimina ngabo za loko ya bakoko ya karate ngai na lingi penza botiaka ba beauté fo botiaka ba mèche boko za loko ba koko ya karate fo botiaka ba mèche boza la ka sebe sebe nga tata na bino na za bien bon na jeune bino bana ngabo ko makokola siko biso to tia ka belo te kokola to koli to za su côté to di to côté. Tata moko rappena démon. Démon personne à la tanzoto. Démon moko si Satan akolata li susu. Akolata li susu nyoka. Ta o ine zali Satan wana à la tanzoto akoma moutou. Ba tata o bozo mouna bazo na bazo mérite à ta respect moko te. Ba o mérite à mote. Nde di yo bala yela o mwasi na yo. Sko yo o respecte ba tata wana. Ba yo yen église o yena mwasi na yo. O yena mwasi wako to li yo mwasi. Ma kaboli bino. Et puis avant moi si na ye, mais abou a kaboli ka ni bala na yo. Est-ce que yo sko ba tano respecté ba mo? O bon de la ka sika wana. O ki o sani. O ba te ke place on a perdu ta temps. Hein? Bozo ko lona na mabanga. Eza mi sika ya kozala te. Eza mi sika kozala te. Na 26 fois, na surtout na ndi na ngola na tanga ka deja mo na mo so ayo mama zo bima na Paul mo na pa zo bima na Dibuya. Donc mo na zo bima mama zo bima na Paul Dibuya. Mo na pa zo bima na Paul Dibuya. Libale ka bwana. Me tata wana zaka lokwa kizenga zala ka na ka cheglise wana. Abi ke ngana mo sina ngato ka bwana po na Dibuya. Me azaka wana po ni ni bazo deja manipuler dominer. Bali ya bantaba ba chiffre 26 et là ta ba mo dia na nzoto kote ba mo na makila. Yangwana to mona théâtre ba na jeté bozo ni cette théâtre wana bozo c'est to chaka na ba chaîne to la kisabatu batiki ba mona ndak batiki bino na ndak me tata bi bo vanda awa ngana zo ya me ba sali ni tel ma pasi ko lia bazo lia bien tel banda kuna vi sentiment vi bien a théâtre wana e ezo pena ko te ya vi bien vi sentiment o te na bi manana abime ke yi. Makamba bien kuna ayoko zonga tanga zonga bimili susu bazoke ne kosala ba vimoro ake kosala makamba kwa malamu te ah ba ngwa monike papa pena zo kosa biso moko kakatika la kabima kate metan papa bazoke na bazo zonga na ba metan papa na bangwa yaki bana ba sepeli papa ye makambo ebongi me ta papa bangwa yaki be mutu o place wa banda ne kokende mutu ayoko toke bangwa na ayoko zo bana na nga bana na yo. Bana no baza ah oui bana baza teo bana na nga abita la bango na basine don bino bato bokenda boza na basine so boye bakate boza na basine na lelo bakomona oka kalokola baso binyeti nga lokola ngai nazo ninga na kabola o ngai na osala mabe me nazo kote ya bino na so isa bino ba vérité ya prédication brutale kimba émission kimba on jamais rien que la vérité pour la musabino tu vas sans voix babino va ba la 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 bino ba tata wana mais beaucoup rakolo ba te ba kanza ba ba tangila ba mwa sumu te ba kosa kabino ba kosa kabino ba tata wana ba kenda ba onisi ba kenda wana mon kanne ba tongela ba ba bozole na ba kuna wana esa place wana de côté bazalaka bazalaka bazoka fimbo mikolo nyonso bazana esika te ba mona ata ba mona ka tata tata bamona kate bomone na ndeni bomone ndeni bozane sikate kande ba tala kande ba tongela bango libanda baza pe libanda na nkamba ba kota te po mutu nyonso soka kufi ba tobe ba zo na ba revelation soka kufi okene kamba za la mundele moyindo okene na premier poste na kamba ba kotala munina yo okosuka libanda po kamba na bomoto bomona oka boyda molimo te na molimo ezaka kamususu eh ezaka kamususu ezaka munene
Alors, bangonde mokande botonga mozole libanda yangwana ezoko funda pena ke boko kota kande bokozala ka libanda. Place ba bozana tipo bongisa ka yango bisika baza bazo souffrir. Bazana pasi, bazali ko nyo kwama, bato nyonso ke na 26. Batatana nyonso bakoma kozwa gloire. Ya papa simo ki bon ki angani nzambe molimo mo santo. Ba a soko kufi okeko nyo kwama. Oko pusa na ka pene ya kamba te. Batuana bako longa kate. Na bino bozo bimana bango bako longa kate. Bolu baka tamu ya ngoyo. Bomi bimi saka deja ya disumu wana. Po bazoko lati sa bino. Misala na bango ya mabe oba prepara deja na depuna monde ya tenebre. Ya ngwana bazoko amvuta ka bino. Bazoko kansa bango loko batamala me batu ya malamu te. Ba vérité ya ngo bozo néglige. Bola muka. So ki bokola muka na mino te etali bino. Biso to na nzambe na biso wa. Tata simo ki moke nga nzambe mo limo mo santo. Nzambe wa ba nzambe. Moko te yo kukani na yo tata simo. Nzambe wa bokasi. Nzambe wa ba nzambe moko te kukani na yo. Ba tata na bino wana koto nganda kune ti Paul Dibu ya to nganda. Achana pisini. Ce pas sokola na bandimi pena ozana kaleso na bana osokola na kaleso eza la teja me vie batata wana batuti eza la vérité ona zo ebisa bino pona bolamuka tango ya bozomona ke misale ba pasteur ezo bimaka libanda na ona ba groupe de kabe bozomona c'est la vérité ngonga de koki yango woni ke tata sali pe kabimisi ka mwana na ye moko abimisa misana na bino libanda nzambaza ka pauvreté. Bino yo kiti zankamba. Source. Oh, pena mutu mundela kopoya mutu kouta pays de pays. Source ya mutu mundu zawa. Nkamba nbe Jérusalem. Oh, ba Jérusalem yo bamboka ou msu zo kufa. Yba nzi bo soa disan Jérusalem yo zo kufa. Yzo bako miko beta ya mo. Mansa se komo kota tina Jérusalem yo na. Pote Jérusalem yo zala haka moko. E se kan zamba bandi kaka moko. E se kan sala dana ev. Et bota carte d'Afrique nan kamba. Yango bona kana na ba Israël wana carte ya Congo ebima wana. Mkomtu na loba carte d'Afrique na sala erreur. Carte ya Congo nde ebima kawana. Ya. Et si kanza ba vandi. Tata so imba kya na bota na mabota ba koya na kamba ko lukanga inzambe. A bibi misi 4e génération za tango nzamba lobaki na kovanda na ba yekoli na nga. Na koliana bango bakomone longi nanga bozomo nakolakisa bango face nanga tango eza tango kobenga nzambe na kombo na ye eza tango ya kobenga nzambe na kombo na ye eza tango ya kwadore nzambe kokumisa nzambe siko tango yo eza bana nzambe ba comprendre ke nzambe bakansaka za kumpepa zali mutu kimbangu nzambe ya kongutu lendo nzambe molimo mosantu. Ye wana tozana yi. Eza tango mukile sosola. Mukile ye ba ye. Mukile lele la ye pasi yo tozana ngo. Pwete to bika. Eza tango bino kwa zo kabola kabana na nzambe. Ale to bomba kamisana na bino. Ale nga tango wazo kwa devwale ya ngo. Ale ba bebe spirituel. Wazo ke landa wana ba tata wana. Wazo ba osala kongo pona nini ezalakate. Ezalate nandegeni. Nde kona nga. Ezala kate siko ekomi, eza tango misala ya batata wana yi malibanda, ekomi. Mwa kende kotuna mwasi ya papa edo, akawa mwasi ya swa diza tata na bino kuna. Mwa kende kotuna ye, so nga na kose le makamu. Mwa kende kotuna ye, so nga tana na kose le makamu. Mwa kende kotuna ye, mwa nga na yeka na nalo bakande verite, awa rien ke la verite. Mwa kende kotuna ye, so kia aboto la mubaya batute. Soi kuna iye bana kita komisa kya ngolo lendo. Aboya mobali ne mbali na sala crise. Papa wana sala AVC. Bona mwasi wana mama bana na ye. Oke ko tune so mana ko sele makam. Awa ne vérité. Vérité o ko la musa ne ko te ya bino. Mais tellement bozo ni ko te ya mate. Bozo ni ko te ya mate bo linga siko to bomba ka misala na bango. Bato ba bundisa nzambe. Bato ba zwa gloire ya nzambe. Ngana bomba misala na bango bolo kuta. So ki bino bwana courage ya kotele mate ngana otele ma. Ngana kani la ka batata wana. Ngana kani la ka bango. Te ba zwa kanda wana yoka ka bazwa gloire ya nzambe. Noko mwona nzelo na betu yo kwa kanda. Na betu yo penyo lo kwa kanda. Kanda
tango bazwa gloire nzambe na nga kanda wana na nyati eloko bazwa gloire ya nzambe na nga alors ngana otelema na la ki sa mukili misala ya batata wana e bino oteza ka bongo te kyo bazoba buyo bunbuyo bune boko si boko ka ko bundela tatate boko ka te Et la tango ko bundela nzambe ba bundela ka ye Oasale soto pesa ima boko. Maangu likuta lobi. Bosala makasi na opesa tata maboko. Alors, mwana yiko pesa tata maboko. Sikona forme oyo ke batu wazwa gloire na ye. Ebi malibanda. Batata wana. So bino boko mpande te etale. So ya mwana yiko yibisa bino. Siko yana minicho yo. Nena zabwe. Nazana kanda moko impossible. Kanda wana eza pona nani lisusu. Pona kizengi ya ngulu wa mwindu ya vani. Vani, bobenge langa vani. Apusa kiti ya vanda dosye na ye eza awa. Vani, ngulu wa mwindu. Doki yo omimona kama kasi ye. Vani tala vina yo. Yo na simba ote mesko e koni ya tango pa na simba yo. Na la kso nivo za salite. Nivo za mwindu makasi ya salite ya potopoto wana ngulu ya mwindu. Nivo za pena ngulu ya mwindu mayele zate munene ya bazoba. Munene ya bazoba mayele zate mapeka solo. Oza katanga na kozo swena yote. Oza mapeka solo. Tato za tanze ya masoko solo. Mukolo ya bazoba, mukolo ya salite, mukolo ya nkele, mukolo mayele zalite. Zoba moko boy ngulu wa mwindu. Me ovanda kawana, ozali ko finga batata, n'importe quoi. Tellement yo, ozora makasi ko finga batata. Sikona la ki son niveau ya salite oyozana ngo, zwa tan ya vina yo, zwa tan na ko bongisa na nzoto na yo moko, zwa tan olongola mbindo oyolata na nzoto na yo. Po oza solo. Oza salite. Oza nkele. Mutwa pasi. Ya souffrance. Oza konyo kwa ma. Tiozo sala kaba video ko finga kaba tata. Yo za nani. Tala nivo ndego za. Oluka ata oke nego sangana. Na bana ya papa zako. Me. E simba kate. Ya pa komprena koke. Oya ko vanda. Eza tre. Oya vanda. Oza mutu te. Ngulo mwindo. Oza awa foko longola ye. Aza traître, solo pe awa, so ki kosa la toilette, o kima. E pi a yebi neba pangusa kate solo ane lata ka ina nzoto. A yebi neba sokola ka nzoto te. Mutu asala ka emwa sokola ka te. Ngulu wa mwindu, yo. Keba, attention. Attention nga na yaka mabe yo. Nga na linga ka ba jena li bota esantu te. Li bota esantu wana linga la kongo ba jete. Yuta mozo yako finga ka. Na courage nini ozozo wa finga. Ebandi na nundenge ni. Yo lobi sa papa si moki mbango kianga. A regreta. So na kanisi mkolo wana. Azolo wa mwana wa mkie. Azalata mba tatata babota mate. Me azolo yako lo bade n'importe kwa. Yo zala li babe na vina yo. Oko mba unga kate. Oko zaka solo nengo za bongo mpoka elata yo salite. Okozalaka bongo, ngulu wa mwindu. Ozalaka bongo. Vina yo ozalaka bongo. Yo te mozo bundisa nzambe. Yo bongate. Oza peple nomade. Oza nenemem na isiga okendete. Yo na satan boya yo. Nzamba boyo yo satan boyo yo. Oza ko baluka suko zo diembe la. Yo diembe la banani. Ekiri na bino kosala ya Zaire wana. Moto wane zaidi ya koko tumba bino. Kizengi ya vani. Zoba. Munena solo. Munena salite. Ozata na ta ya koko kipe ata vina yote. Ezate ta wane zaidi ya koko lobele kwa kumbwa tata. Kofinga ka tata. Empoli. Kofinga ka tata. Yo nani yo keno kofinga ka tata. Yo nani. Ngulu wa mwindu. Yo nani yo finga ka tata. Munena bazoba kaka nengo ye munene ka pena kina buzobe tonda nzoto elata nzoto keba naona edisio keba na yo ko ngana ko prepare yo na ko lukelo pena solution na silisa yo
Ponga so mina siso non sili sao. Ki zengi zoba. Zoba, zoba salite. Ngulu wa mwindu. Munena solo. Ma peka solo. Soko la wanato. Watana na parfum na mpea malongate. Oza solo mi lingite. Alors, on a solution et vina, on a ta kimia na vino ko sa ka ba video lo kamuta malonga. Lo kamuta malonga, hein? On sa ka ba video lo kamuta malonga. Yo kamuta malonga. Yo pe no za muta, o ko za pe na muta malonga. O za place wana ko za muta malonga wapi? O ko zwa ngote? O baby si vina. O ka no ko finga wana. Baby sa de vina. Se o ngana o like sa yo ki o za lo kote. Na la ki se o ki o se lo kote. O za ne ngulu ya mwindu yo. Ya ngulu ya mwindu. Keba, attention, attention, attention. Po bozo tia ma kolo, esika ba tia gate. Bozo finga, esika koko finga te. Bozo ko deborde, esika mo koko deborde te. Satan boyo, nzamba boyo. O suka, peple nomad. Ou koza la ka bobi telengano. Vina yo kaka bongo. N'importe quoi. Kombe yo paza kombino bo lataka oyo. Bo mumboze la boko muna oyo koye la bino. Na kombo wana. Zoba, zoba. Doba to boye, baza initil meme ya ko vivre. Yon wana nzambe. Basi yon imbo kya ngani. Hazaka ka nzambe. Hazaka nzambe. Batata wako tika la ka batata. Pwete batu ya boye. Baza batu mo bako vivre te. Mwa mouto a boye na mouno na njela na ko chuba ta tonga. Na kande yo zo moun sa nzambe, ofi nga nzambe na mokini. Na o chuba tonga na pousi mou bebe. Ok nde kaka. Ok nde kaka. Po yo to mo ofi nga nzambe na mokini. Vo mi oke nde kuna na ba wei kuna. Oke nde ko soufri. Po ko kouta kaka ye na tumpa. Po ko kouta ye na tumpa. Siko, to ti ki bino na boko atata. Ye mo kwa ko jije bino. Kande wa ofi nga ye. Kimbangu kisolo kile bituvu ni kia ngani Zakari. Azali tata. Bo fin kaka. Boko futa. Ye mwa futa bino. Donc, ngayi na ngala yela bino verite. E meso ki mbangu zame renke la verite. Awe mbanga ramotute. Awa. Ato meki nengi no kolonga na ote. Pwete mtango e zatango ne na zwine pouvoir. Tata kisolo kile bina wako banga tena zana yo. Oba na banga abino. Bo kombo ya teke na banga abino te. Banga abino te po. Nazana mungu ya wana ko kiti sabino. Tata pe la pesi nga makasi wana. Abina mako banga bango te. Yangwana bo mwona ke. Emi tata na bino di bu ya zo ko kangate. Ba tata na bino 26 ba zo ko kangate. Bango kaka ba tata na bino na ba defo defo. Si jana na oya na mosima. Na suki na nwana ya. Ona ngana na ngana ya ngwana. Mela zana no basekele na banguna na sisi ko bimisa te. Na ko bimisa. Na defa defa. Ok. Ba one su balandinga ko sabone ko maximise. Emisa ki mbango zame rien que la vérité. Abonne toi. N'hésite pas de liker. Aimer, partager, commenter. On est ensemble. Ciao, ciao. Mbota la mbota ba mwoya mbao. Koluka ngayi nzambe. Vai que vai na longe motini, que vai pela minha bobana. Vai que vai na longe motini, olha a você pela elombona. Vai que vai na longe motini, você está de fumba na minha bobana.